ça répond tout. And he has answered all. He said everything you will ask by praying. And believe that you will see, you will see, and you will see accomplished. Il est fidèle à sa parole. He is faithful to his word. Il est fidèle à ses promesses. He is faithful to his promises. Il n'est pas un homme pour mentir. He is not a man to lie. Ni un fils de l'homme pour se repentir. He is the son of a man to repent. Na kumisiyo na sanjoli lisumunene na wana moma oyo nzambe. Na ebi koneto la kombo na on nzambe. Soki na mitali nzambe na zali motopamba liboso na on nzambe. Elongo na bandeko nyonso nzambe to ebi koneto la munene na opo yo lobi. Esika moko mibale basangani na kombo na on nzambe yo zali wana. Yango on nzambe na première partie oyo kaki libondeli na biso nzambe. Oyo kaki kolela na biso nzambe. Oyo ebi komona katia mitema na biso nzambe. Oyo ebi komona katia baposa mitema na biso nzambe. Tika oko kisa nzambe. Oyo nyonso to senga ki nzambe oko kisa yango nzambe. Na prière na biso nyonso tozali kosenga lelo nzambe toyebi ke yo kosala ya minene nzambe po yo lobi ntango nyonso bokoluka elongi na ngai nzambe yo komimonisama tokumisi yo toneteli yo mpo na première partie nzambe toyebi kotika lisusu eteni ya mibale na maboko na yo nzambe tika yo ozala na biso na ebandeli mpe na suka na kombo na Yesu Masiya azali mokonzi mpe mobikisi mpe na bondeli na lobi amen, amen. Alléluia. Il est bon, notre Dieu. Il est good, our God. He's looking after us day by day. Depuis le 1er janvier 2012 jusqu'à aujourd'hui, 11e jour du mois de novembre 2012. Sa grâce et sa bonté est toujours dans nos vies. Is always in our lives. Et ça va te mêler, te faire qu'ensemble. There's many people that we party together on New Year. Mais ils ne sont pas parmi nous. But they are no longer with us, no longer this afternoon. Et il y a encore beaucoup. There's even more. Avant l'hôpital. That are in the hospital. Avant coma. In coma. Et si nous sommes là ce soir, if you are here this afternoon, ce n'est pas parce que nous sommes meilleurs. It's not because we are great. C'est la grâce de Dieu. It's only by the grace of God. Alléluia. I want to praise God in one song. Titre Nango 25 MR. Butu e indi moye koti, mokole komi kokende na suka e. Kasinga nzali sena kacha kozela e. Misala e sili bazando e kangi, banana kela si bavimi. Atako bae na bilanga bako zonga mboka e. Kasinga nazali sena kachako zela e. Mayangani na bae ekleza e bimi. Atako bako nzamboka bazongi kopema. Pomo kolo esili. Nanya kukute langa na likambo oyu. Mokole komi kokende na suka e. Kasinga nazali sena kacha kozela e. Misala e sili bazando e kangi. Banana kela si babimi. Atako bae na bilanga bako zonga mboka e. Kasinga nazali sena kacha kozela e. Mayangani na bae ekleza e bimi. Atako bako nzamboka bazongi kopema. Pomo kolo e sili. Basongi banda koe Pomo kolo Ekomi na suka e Nani akolo bela Nana probleme oyo Pomo nga Baka tela kinga e Esili e Angana tuni nga Nabaye basala ki pembeni Motre na motre Zala ki nangonga na yango Suka ya mokolo 24 Nenge bomesano Ayi pasi na motema Choka sima ya 24 Toko mi mokolo mosusu Kasi ponanga mokolo Suka ezali delelo Nanya kopesa nga matabisi ya konga Nalikolo ya 24 oyo
suki pour me quatre Ozalaki na posa ya posete boyo bimisa bango Tango bana Israel basukaki liboso ya banguna na bango wana mokolo ekomaki kokende na suka Otelemisaki moya kino balongaki Yesu yo salaka likolo ya tango Lelo pe pona probleme nanga Yesu yo sanzambe Nous acclamons pour le roi des rois. Applause for the king of the kings. Alléluia. Amen. Amen. Salamou à l'empathie. Look at the lamb. Voilà pourquoi la Bible déclare dans le ciel il y a un grand silence. That's why the God said in heaven. Car il n'y avait personne pour ouvrir le livre. Because there was no one to open et de rompre le sceau. Le 24 vieillards. The 24 elders et le 4 êtres vivants. And the 4 living ils étaient tous incapables they were all incapable d'ouvrir le livre. To open the book. Et Jean commençait à pleurer. And John started et la Bible déclare qu'un ange vient auprès de Jean. And the Bible said et lui dit, ne pleure pas. John said, voici l'agneau de Dieu. Look at the lamb of the voici l'agneau de look Dieu. At the lamb of et d'en rompre le sceau. Alléluia. Amen. Moi, on n'a pas de temps. Nous voulons louer avant d'écouter la parole. We like to praise before listening to the word.